Salut, salut les mamas stars. Oh, vos hommes, on a un goulou nambika. Ba maman star. Maman est venue célébrer la mingoulou nambika. Oh, a lingi ngoulou recette. N'a bisou un goulou nambika. Oh, bon, mon abba pile pile. Faut pas qu'on bomaka. Donc, on a passé nos bino kout ma bon week-end. Ba maman star. N'a les labino tellement fort. Bon, c'est pela. Week-end et là, mon kati n'a koloye sou ma siya. Oh, bambou ma pile pile. N'a bisou. Dès que maman est venue saloba ki kolongo la cabanine ou un noir thé. Zana zwango ah wana l'accepte un exemple moko moni nini oya noir ezaka na pilipili oyo na moto ya pilipili kolongola kangote yes oyo est noir j'espère on moni bien bolongola kangote ba mama sa esa ake pilipili e kufa na biloko te po biloko e swati tokoyango na makaya bu mama na ngama kaya bu bakalinga ya matungulu mama simple na ngulu yo kaka so lingoli ya pondula makaya bu pe yo. Bato balingi recette angulu na mbika bo bengi mama Evinice je suis là bo komelinga na se botiki ba commentaire na kosala angulu na biso ba makayabu na sala sorte na sorte donc wana kututu koba de akali mbika na ngulu telme za ki commande uta commanda ki donc ina betira karaka pona na tenter mama Evinice ok répétition si na ebisa bino mama Evinice sa yembaka Yesu liboso nyonso na sima donc je vous love na ngi bino mingi na kombo na Yesu. Mbika na biso yango yoto kangama na Yesu kande na loba ozola mabo ozo prier biloko bana loba kolia mobali bana famille prier bande ko nga mukilise baby to kangama na Yesu tan eza mabe kimela nzambe eza na bino lo sambo ko bosa na rate ozola mbo zo bua ka boka mabanga nzambe bana nanga mobali nanga famille nanga business nanga ba faire ba projet même ba camarade na yo faut ko prier ka pona bango sepela le za weekend zo ba verre wana tsaka na vitrine bimbi sa salamu eloko no lingaka lia salela verre wana na basani wana sokola pangusa zongisa na vitrine ti okokufa tikali pe ko salela ngote ah mama mi linga mama star kotala mbika mbika ba angelou lia kaka je vous love bisou malela bino fort.